esengo nange ezalaka soki naza na Yesu kozala na yo na bomoi na ngai assurance à vie na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda na ndako ya roi lokola misisi ezalaka assurance nzete Yesu kati na ngai assurance à vie na ngai olingaka nga mingi koleka ta famille na ngai oyebinga malamu koleka ta mama na nga okomisa monoko na ngai la bouche autorisée oliboso netumba olatisanga motole na nkembo esengo nange ezalaka soki naza na yo kozala na yo na bomoi na ngai assurance à vie na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda na ndako ya roi lokola fondation ezalaka assurance ya ndako Yesu kati na ngai elikia ya vie na ngai olingaka ngai mingi koleka ta bana na ngai oyebinga malamu koleka ta papa na ngai yokomisa monoko na ngai sije ya loyembo obongola kolela na ngai okomisango esengo yobongola besheke na ngai okomisango resite obongola maladi na ngai okomisango lobi kakangai nyoso kakanga mna bandaka omoni siko ngaso na bandi lo bakyo na linga ko s'imposer na ndako na linga ko bimona na zo musako simangani na ko mobali yo kuma mwasi bolo ba parité mais parité ya mwana ka sifo mwasi azala pe leader banda obimisa bangambo banda ipesa ide totala yo tina suka totiki biyo mata nato wanda ko kasi yo déjà sina bandi na bandi déjà la fondation développement bonjour maman. Oui, bonjour. Ça va la journée? Oui, papa. Comment va le restaurant? Il y a aucun restaurant. On a bien maman, papa, à propos il y a ma mariage. On a lettre O, il y a qui n'a pas de lundi. T'inquiète pas, Baki. Ça tombe bien chérie. Nous allons prêter pour un mariage. Maman, nous allons prêter. Regarde, nous allons prêter pour un mariage. Il y a un bal, mais Guinée a réfléchi, on a bien. Après, on va répondre. Mais pour la psycho, ici, je veux savoir un peu. Ça va? Chez toi, la tête là, ça va? Oui, ça va. Tu es devenue folle? Lundi, tu nous amènes la lettre, il y a un bal à demi. Vous savez, vous la bonne naïe. Moi, je vais te patienter. Aïe kola yo kola ye boye bana bizaleli ainsi de suite et maintenant à Duna Moussala a commis prêt maintenant pour la parler yo et toi tu ne veux pas. C'est moi je te pose la question. Mon ton dans ça. Comment expliquer? Comment tu peux m'expliquer ça? Amour, tu fais quoi? Et là on est suit. Tu fais quoi? Oh, c'est ridicule pour la bisson. Non, c'est ça. Tu as guindé à ça, comment construire le coup là, moi, on a ce comme parent au boti. Moi, on va lui investir Katinaye. Les loups, on va aller sur une date, papa. Et ça, karaté, il y a ce moussa. Ton soin est mon sale, ma personne, mon date, ma personne, mon date. A combien de temps, combien de temps, bien bon. A profiter de Simanayo. Père, c'est d'être là, le papa n'a pas ça qui conseille à côté de la fenêtre, à côté de la porte, mon bal est maillé. Mon bal est passé, mais surtout un intellectuel à Tangi. A compété absolument sur le que l'indique aussi, tu as mis sur ton petit rapport. Zobi enfin, ok, n'est pas là. Ah ouais, ça absolument le long niqué. On dit qu'il va à Wallon.
Alors je te préviens. Comme on bandi bêtise à mon sikoyo. Nalikoyo kana maman na yo, je vais avoir une bonne suite dans les 24 heures. Oui, vous savez, parce que je ne peux pas investir, vous devez trouver une bonne suite avant que Nassa m'a bien d'accord. Amour. Yebisa matériel, maman na mwana. Yebisa ma pour nani osobola libala. Pour nani nous pousser libala. Yebisa ngai. Yebisa ngai maman na yo. Okangi na mwasi. Oyoki na sala na mabe. Eloko te maman mais na yebisa zela nanu maman. Akozela nini yebisa ngai? Asa akokisi nyonso. Akompela ndako amona pe mwasi akota na ndako abanda kobota. Yo yebisa naso sesela kitambi. Et là, nous sommes fans de la vie, soit quoi. On se sait la tête. Nalobite ke tolingi yo te mama. Nalobite oso koli makamuni soto zali capable okoki ne pas na yo. Oso pe fiancé moi moko malamu. Asa ba yele aso ba pe nzambe. Mona yo nini? Mona yo nini ka? On a zana on peut mettre que na ngali bala na ki pour que de kobota na te maman na été. Ne pas zela ka. Bon nga maman na libalo soki na libaka kobota te. Na bota ka ote na fana bonde le longa na zana yo. Yo yebisa ngai. Ata ko libala ndenge ezalaka mwasi na mobali, tango tolingana ka bana bazalaka te. Me biso oza bato bole to abindele te. O bazalaka ta baboti na bango te bavandi na bango ezolobela bango eloko te. Nga na bota ki yo donc yo pozali mwasi il faut bala okende obota. Amoureux, ko kisanga soti. Ko yo kisanga mama na osoni. Na kobana. Na famille batata moi na déjà basepeli. Basepeli bando sa la facture, babalisa mwana. Yo yebisa nga na kolobani. Na kolobani. Mais raison valable au son pesa te. Au principe de l'obité que na poussé micro boye. Raison pour son pesa tout le bani siko. Pardon maman. Le ko la maman olingi na yo ko bana te. Olingi so nini te. Luka réponse ko pesa tata. Ngai te. Luka réponse ko pesa. Le samedi allez où est Syria fa kende na lubaki somba sombe matembe sombe la mère ata misato kama tu bwaki na matembe wana tangu balobi fufu o deux jours ngo ulamba fufu kama ti masango te ngana za musolo za la na vie wana sombi la mère bwaki na sombe ulamba ngo papa bobo sonner la santé sala moninga ngana sepelisa na boma fimo boka katanga kana ba kosi lungwa na katanga bumaka nani na katanga kuna yo bumaka ndemisa mama na mai na papa moninga na mona ko miki mbono mai oyo za tu na tongo yela ngana sali ngana sona papa ngana sona yote kenda gambela to solo makam na biso na tindilo we ibutu yo mama na bisa oti o mama na sote mona bola ibutu na ibiso ngana za nana naona ibisanga na na moi na zana na yebi na ena zanga na souci vraiment maman na yo buta yo fallait pas buta na eloko ina insista kana lobi na pekisa yo na lala ngai na lala mais tala vraiment kadozo lokula batila ngai demo na ndako kutanga mala lettre na ndako yo lala na butu wana mama ebetela ngali solo mama uja koteka matembe na lembi akepa ke sokola ebisi butu na lala pona soko mukoko parce que obisaka ini obisa ma 1000 francs te acéder na butu bon le couteau makasi ko na lala ba fazer wana victoire oyo bumesa na kusaka na bango ale bakamati milimo na bango ya kintoki ya kivoyo wana bakutisa na mutu na yo je suis désécrété moninga apena so bafi ibutu bafi cardozo de bo mwana na nyo so ngai boite mama ngai boite
bagarso basokolaka basani na mama malewa nga na liaka naswanyaka vide nga eza kwanga na dende bongo oyebi te oui bomonte naza na bassin na bibo oyebi butu eza mbala liboso mpe ya suka yokanga nazoyebisa yo na apprécie na mambo ya kosala eza mbala liboso mpe ya suka yebisa ngai na droit ya nani na autorisation ya nani na permission ya nani yo obengisa camarade anga tyabalia bon mutaye awa kombo so pesa bengela yo ese kombo wana ngamu tunapesa yango ongana faire mubala yene awa muni mubala yango yene ngana faire ya tyabalia soko boye ko et puis obengana mobali ne bebe mobali so sana ele moi muta mukuso na biso sala kani ana mboge bele ma papa ana mboge bele kwa bozo ko ya bongiso fina ho eza boso pe suka simba tunanga ba eko luka ngai nazala soko no pela ka poste okanga ngono ko na benga na poli lupa ngo sia ginoje ko futela kati ya ulekela mufana soko no benga na ye wale papa nanga ibona nza yango moko na mona te na ipa mpochi yango te yango kamata ipa namoni mo on ala ti papa no oh kenda kulukila on protéger pour banga nga makasi bobi ke la mo mbima supia ya to bangelo ni apa ti kunna na peso spire ne binga tie eza mbana ebi simi no kanga eza yo yo ndi mbala suka soko moni ba kindumba la bino busalaka asuka kana balabala awa aya kate soko ni kasi longo na komba mboka ngo kasi obwenge ningati soko longo nga komba mboka na saso yibutu te na okina ngati miteke na zaka yibutu bako kukanga ha fazer ya victoire fazer ya sa onge mwana tena lipoka na mwana kitoko boy ukoti mwana kitoko boy baki na kusakana yo na balabala na age na yo tumba papa sakana na kandio nanga biso sakana suba yo moni yo moni fia wote nani mukoro kuyela mukumba wana ndako yo lubangala kutana sama veli mawe via moto oyebisa ngai mwasi nini yo zwi okomi na ide nini okomi obimana banani mpo babebiso bakomisa obaluka bongo tekalanga naoloba no ezala te okomi noka boye kalokwa koboy fatigue mo boye nayebi te naselo nini ntanga wisi toyebani nde tozalaka nayebi nde nini tokutana nayoineka yango moko ekondaka yango moko moto osimba moke boni boye te osepelakisanga edimiki ofungoma na nsima mpo ani yebisanga okomi vewe te yebisanga ere osi okomi vewe nayeba okomi nsima mabe dérangement te oloba okomi vewe po eya normal te yebisa ngai normalité nango eza nini normalité nango eza nini mwa mobali kaka pamba ozalaki boye okoma boye yebisa ngai na ndenge nini mpe na ndenge ya nsima eza nini explike nga okomi vewe bokoma kaka boye soki saliba mpe komi oyo hémoroïde epuis biso nyonso toyebi ke hémoroïde ntefungolaka bato nde ekoma prétexte na bino nyonso bozwaka bino nyonso baveo yango mikolo oyo prétexte na bino ekoma kaka hémoroïde ate mokoi donc ezwi na forme ezwi forme penza po ezwi forme penza kende nao otikela nga mbongo na nga fokili otikela ngai mbongo na ngai okamela mbo betanga toa na chambre ti nalinga nde tobetanga na miso ya bato me na chambre notika na ngai na chambre notika na ngai omokinga na tupe na ngayo te répondre ngai okomi bongo nini nakomi ndeni bayebiso bien ke mikolo otikoli omonenga te na balokota nzela wesembamba sikoyo olingo olobani nakomi pede ekasi mongo yango wana yo mobimisa yango nga na oboya nanga me obimisi yango okomi vewe okomi moto ya nsima mabe eza en sens te eza en sens tobangisinga bamona bangi yo kinolala epa na oyolala epa na o bana yango bawalevi yo ata baleve bosala nini bamonuka lokwa mwa moke bake basundoli oso boyo oza mwa moke tikanga na lala sokomoni moyete lobi comme si lobi tokobima te tokozala journée mobile tikanga na lala nakokisa pongi baninga basupala kaka kaloba
loboko na litama yanga libala eza wapie Yesu baninga babote bane yanga bana baza wapie yaya nanga dongola soni nanga Kimezate papa. Kimezate? Toza bien te. Papa zobela makasi. Papa zobela penza. Zambe kama mtobana. Papa vraiment malade. Azobela. Maman non, avant kufa donc maman bandai kobela. Papa bandai ka kutia basusi maman kufa. Depuis maman kufa. Papa zakana sobela. Eloko esele bon otana musala mais ndesila autant de se retrouver dans l'autre côté et puis na souci au monde bana na yebiso toza wana souci wana nyosa mutesa lebo papa zobela makasi est-ce que vous avez kiss yaki kapri azana mbo mo beka muke amemaki na hôpital na meto saleka examen moko basengi mbongo ebele yango tozomisaki na ndako examen moko kanzamela na ya juni bon ça va il ça papa c'est bon on a pas si vraiment ce toya ata après lelo na poko tolo hein toya non le ko peut sauter on va nous demander qu'on peut sauter quelque chose ça va chérie na poko est-ce que tu prier ok va prier chaque jour dans famille camarade papa Roche ingénieur Roche Rochelec azaka na poto asala entreprise na ye akomensa bainstallation ya courant na babone diforme basololi na papa nde papa alobi mon frère yo mosala na yo ezocontinue nga mosala ezalaka suite nga ese papa ingénieur tika osola na papa mingi mpo eyebakise susi ayebisingaka mipesa na mabondeli nzambe atindela te quelque chose alukata mosala mwa apesa ya branche ate na barelation na ye abaki ayotinda eloko mpe ezobakisi sususi yango wana poni dicaprio aza na ye bien me namona ekala amona na lisu te namona mpe akala mikolo eleki ebele namona te su te toki kasi toki na likolo na eloko ata olia toki okimela ejuli quelque chose Yende wanaza Mosantu azara Iyi mtakukozala lokola mwana sokite na papa mwa kolamba mwani akesomba dino lobi Yesu mama kainga c'est bien que Johnny amène aliamo kim besoin pour ma estomac pour moi c'est suna kainga idika na ye pour ça ela kaye nini bosa ela kaye biloko ya tomate ya mbuma-kaka tomate ya mbuma-kaka botyaka ngai te biso toyebi te kakino lokola monoko eza bien te abakasali thomson moko ya nini nankainga asala ngo ya bouillon asala ngo tatyanga nini eza na kutuko soka eno papa biesa makasi efforce-toi l'estomac mai nde ezalaka bien madango ebandaki depuis quand papa famela malembe amela malembe potita malembe ejuna pekisa komambo kotia basusi na motema ejuna pekisaki yango ya sofi esaki ei yo nde otikali na bana oyo sikoyo mpo komoluka bamaladi oyo oyebi eta bato oza nango baposibilité yango eza nango so ya malonga te mpo totia bato su wapi tozala ta bonne santé te ya kolia eza nango te mais tozala bonne santé nabengi awa nayebi ke boza bien sikoyo wana mosantu ayebi nde makambo yango nde ezalaka te ake kolambela ngai mpo ya kolia yango emati osu batension eza makambo nazoloba na papa banda kaka mama akufa nde totyaka mama na mabele to biso awa donc miso ekomaka na papa le papa changeaka état chaque jour azochange état chaque jour imona on a toujours rappelé omoni ndenge mama mwasi na bolinga kondama
la difficulté nous c'est que les chance que nzambe karande na nzambe na nde amina ngawa wa mwasi wana ya pembe yesi kwa za voyage ndatikile mo $80 mais moi mais papa moi traitement tapela $80 maladie le seul examen pas nikisi nini loko ba traitement ma mikim qui ont de toujours là il y a une appel que conseil choix pesa kishi to yokana ka to sorte to yokana to ozo to mimi hôpital munene pour éternel on est ngazo ka bo hôpital mikibo ke ko chesu bakasi ba ke ko grave c'est tout bien mais yo so za quelque chose ici fait le nécessaire au débat parce que bon, on a l'hôpital, on prend la question, on va se mettre combien? On a beaucoup de gens, c'est pas 500 000, 800. 500 000, 800, la dollar, et ça combien? La dollar, je ne pas 480. 500 000, déjà, la dollar, et ça va 300. On a ça du sous. Est-ce que non. On saura ce qu'on peut faire. Hein? Chérie, quelque chose. Ça va bon. Bon, je peux ça comme ça. Non, maman, elle a ça sur quelque chose pour le bon, ça, elle a $20. Par exemple, vous avez l'hôpital qui est l'hôpital. Elle a $20. Ça, elle est bouillon. Allez, vous faut péter. Vous l'avez mis l'eau sauter, vous avez l'acidité. Ce des gens qui ont souffert dans l'estomac, il faut contrôler. Contrôler ma case. Moyen ezali osombi ba nini ba kisio estomac wana nini. La phosphaligène. Osombi yango mususu pe boluke loka kolia, hein? Kokende komelela ngo soki masanga te. Papa azobé. Viens. Faut-il la dire to ya? C'est bon. Il y a du petit souci, il y a du pardon. Là, on a posé ça, s'il te plaît. Tout ça, on m'a bêté. Dis Caprio, il y a besoin de qu'on a attambola ou melarte. Depuis à qui est daki. Merci. bukela kutonga mwana ngala itepa bukufana renyo wala butu bukufana reno moya wa kutonga kadozo ama pa kipaka na yebi note même ko la mukela moko kalupango kadozo la mukeli moko nebo kuyoka ye butonga kayeti pa kipaka na ye mutu te yiwa na bungi bukela kuluka siko kadozo na victoire bukela kutambula bukela tira ponka za fuku ipa iba fazeli bazaka bukela kulukila nga kadozo butonga kayaki pa mutu te mukola kukamata moko na nzoto awa lupango bukuyeba ye kana kutongila nga mwana kubwakela ye bambwakela lupango 4 jours ngo azomona te bulukeli nga ye songo songi ya kusoka Milka papa aye namo ile kadozo aye ne Milka vraiment 4 jours ngo vraiment ukuluka yana yote oh papa na ke luka est-ce que yeza na non aza mo te ya mamba famille hein ya fazer atongot kindoki uzekwa uthi yana yo malalezi Milka uthi yana yo malalezi siko yungana yibite kuliela ngai ikomi na pasi moyango umoni yango siko 4 jours ngo yunga kuliela ngama lungate papa asa kubwele yema kama tu zani na raison aboya ki makamu ata na raison aswayo monde ya balkela bat ndé po balkela bat lelonga ko moi mabe ko moi malade mais ukutika ya lesité non na chake malade mais c'est yo mtse utika ya malade non nyokola mninga ndako yana yo mwasi fama mwasi kitoko ndengwana mais ukota ki ndoki na kati utamfutima allez siko yo ye kadozo 4 jours ngo asumwana te. Oui papa yo ça mutuma be pese pasteur wana lubaka te elo ko sala ko mutala baba prière yo sala mutu sala mutu sala bo ngani sama be na ngomo na ondelelo chaque jour ka sokote la nga so ya do sabandolo parce que lelo ndenga komindo lukila na mwana e yo mo ke luka nga ke luka e ko so ke ça qui faisait ne so komi dana libongo nga ke luka so da katima yo yeba kuna ndila mwana ata baba ke ça qui faisait atine Équateur ndo mona mwana et ça va bête il y a moi là sangati
yango ibokula anga vina nga na bika kapana osai na combien de jours non lié yo ko bimate okela hotel mata yo atala nini yo atala clis na la kumona papa atala clis ko ba basala nzambi base na la kumona yo tatu zote utali kado so boyo nende moi sali babe okutelema po okumana makita na batalo pango yo ya kutongela nga bona ya kubakela yeba jeto agenda kusukula boy tala maya mimi amuke pango yo oyebi pe moi na sur la main cette parcelle n'est pas à vendre ni à louer mais ataka bato boy mukula ko kamata moko na nzata na kangi na nzata nzoto to zalo pe makasi te pe kado za kamata nzete ala amamie ya komi pe ako aide na yo Edma, moya na yo kufanda kimia te ataza kusuki bilamba na yezo azokipe yote kubakela yeba jeto ataza mukolo msusa kusala misana ye awa me utiki uleki ye ukenda stali yo naza kudiongola yo na musika asa likamuna yo yana mfoti no kado sasa na nyongola yo adefa iloko na yo kama kado sa butami yo butamaka amuni pati ya mema yo mama na yo ateki biso na mukili kado zo mutabukola ki yo après abukuli yo kusukela bakoshe na yo apare makamuna ya mabea sana bon to silana le quoi ya kieye ngana na tant que lukete ngape na oke ki faisait comme ça ngape na yela na ya luka yo et si ngana na kasi ngape na yo tsuke na yo papa yo passe yo kadusa moni pona yo soko dinta mina po ya pambo yo po yo uso tondisa po wana ngati soko niko kenza na po tipo wala faut ça la plein mais kamuza ko kamata po wala ake kubwaka ngona toilette kasa ya yet alors soko utay mal à l'aise papa ngamna kimisi oyo la tanga ngambwa ngamna kimisi 4 jours mwana tu mwana te vraiment pardon lupango yo mitema mabeta mutu moko te papa to ke na monde moi pe da confiner ozoyete aya kukufa lelo te yo na ukenda utiki yeti lubili yo kwa ngala kujenda la ulesanga nala ulesanga kadu so za photocopie na ngaite yo mama na yo pe na muna ye clé ava kenda wande ngobani lubili yo vete ndeti ndengari ndeti sud africain ndeti yango wana bela yo blender terrible tell face so papa nga zote ngaite pa donga ndako na zen individu yala ndako yo na yebita lama epela muna kundire ndako wana ngaba locataire wana un jour ngai na kusala agression pour ngaba papa maloba mabe papa wanga tali kwanzala dosonga leonga pe na yena mbongo wana ya dozo ko mabenga ko mutu mala yo ata obimina na kukamata yo na nzela osola kela ngo fongola nga loko fongola yake na kindumba ngabe fongola ngai aleke boy na victoire batu baza ko koyena kasi cheli ba na mompono wana mompono kutia kalamu wana shikarezo suki aleke boy pepe so ko le victoire na mompono la kalamu ah OK boulevard ah mona na beto kufa benza abulega boulevard boy c'est pas ministre ba gouverneur ba kutelemila kadoso papa nzala Indo bango so ake kusalela wapi kadozo vraiment na babonga mweshela ke kukamata na Yesu ke wapi nzambe mwana oyo vraiment nzambe Jésus aime. Qu'est-ce que tu penses? Tout ça le voyage. C'est quoi? Demande chéri oyebi ke batemps oyo tozalaka tovandi toza lese ezalaka ntango tozala vacance yo oyebi soki yo ozosala ngai nazosala amour aza mpe tout temps parti donc tozalaka vacance te mais eza occasion moko ne pas raté moi vacance wana un mois tokoki korate yango te tobima nayebi te toi tu propose toke wapi ebi ke mwanda namona mai wana kala mai wana mwanda namona ngo kala chéri ezalaka bien soki mana molime kichasa naza na posa plage chéri oyebi ke na poto tolo malili na mwanda tozala so à l'aise na plage wana et pourtant chéri kana za odi na Sénégal tu sais Sénégal oui Sénégal eza pe na océan écran na océan voilà Abidjan oui Abidjan océan paysanné mais voilà, amour capote. C'est une bonne chose. Mais son avis aussi, allez chérie, mets-toi là-bas. Une question, une réponse, c'est fini. Alors, Nazi congé il y a 1 mois maintenant. Maman a dit on va na Mwanda. Moi j'ai dit donc les vacances na Sénégal. Moi Abidjan ça fait mal. Bon, liboso alba to na lufutoto.
Toto pesa mabete. Ça va. Koleka kwile Congo. Maintenant, ton avis, on va où? Hein? Maman, nous sommes de Paris, nous avons la boss. Simon Lop, tu vas te déguiser. Eh, là, nous avons des papa. Donc, ceci nous avons. Donc, nous avons la qui ne peut pas. Maman, nous avons les sons là. Oh, tout c'est cool. Nous avons appelé à de la vie sur tout. Papa n'a pas de temps pour nous soit de toutes les façons on est capable. Une question, une réponse, c'est fini. Dans le le Bibo Paris. Merci. Oh, quand vous venez Paris, on continue à ah non, maman, donc on est ensemble. Donc, on peut mettre un mouvement. On a la province de Bissonnier sur la ligne. Pour chaque fois que nous avons découverte, nous avons salé. Moi, c'est la quête que yo so kene bandu la quête ko yeko la suko lamba manke na so kene bandu bandu basina kene bandu bibi mbisi eza kuna chérie mbisi mai netango zo kene ni ya mazamba il ne va pas découvrir il faut kende kana village na kati village place bana ba utamula makondo ngunu classe bazo vanda 7 na ba moko ba découverte ndi wana usala hein prochaine après Paris bandu Kate. Allez, Bima d'abord. Bima. Bima, c'est quoi? Quel est pas voté? Bima, quel est pas voté? Alors, Bima, Bima. Ok, ok, non. Bon, tell me one. Où est-ce que tu vas? Vraiment kadozo bada ukenda na mas boye vraiment to mona masanga boye kadozo na ntila vraiment boye mwana uba puta atalo bapara na ye na katika ndambo na papa ngali nga masanga na ila bongo usaki wa abatika obike jowana kana na bimina na ikuta ideti na bima kabo na kutana ba garçon mo bobo abisungo mabele lisi a recruter akufa oui akufa ka yibi tinga babisinga kama mabele lisi mo kaza kutu wana za pusa ba bina ba danser ngabi OK le comment le kete pour la démarrer ngabi bon to kende kaka na manjo kende kaka bona kutana ndingari mo asepe nanga sipa bisinga bi mama so na bina zo ba 2 semaines ko sengo combien ngabisinga za na charmine te mais na lia kaka na mimi Dito kena biso pe to kepe amimi aminga ni musika ko to maluku. Olinge papa ko to maluku kuno ezana ba tante moko boye genre bandako. Bo so za pusa repo okoshi na ndako na futika mo. Na ko tate papa. Na ko ti kuno to kepe boye 1 jour, 2 jours, 3 jours, 4 jours. Papa. Kabi bon ko so nonga une semaine pe boye. Kabi ko fana ngasa na posa. Yambongo. Kokipe. Kuna la tisa ke place keneki na ndomela masanga belé. Na Elio. Moi Kokipe ba bola. Ya pesa na sala. Zana respect ko. Ndela ila papa. Zana respect ton muyana ya isa pena boy. Retourne te ya ozala ki wapi. Zana respect. Très bien. Bon. Tout ça se connaît. Bon, oui, ça 40. Oui, 40. Dans la journée moi donc 10 pas collier comme mélanger ça qui est important. Yo c'est mais suis moi cher. Pourquoi il y a des choses? Papa ta maman tout na moi. Éviter. Oui, bandinga ba mela ba biloko. Parce qu'on éviter mais pourquoi na sandika biloko mo ya lemba. Mais pourquoi musala wana kusa? Ngo tu na ngote musala ngo vraiment kadozo vraiment. Natika nanga. Tena lo ukoki na yo kutika. Est-ce que tu sais natika nanga ho? Tena boni boiko. Bobo longla na famille. Parce que ni papa ngasi on a sepela so ba lo bisote. Mutu ba ki peut ça y est, le temps moni ya boye. Faut y changer.
Mon année, c'est moi. Et est-ce qu'il y a un long? Au moins, les lumières du jour, mais qui changent. Moi, yango. Ah, démarrer. Il faut un dende. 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 Il y a ce qu'on met là, maman, il est bien. Tu sais qu'on est. Tu sais que pendant il y a des médecins en tout. Pendant quelques temps, qui est caca. Yo ba emo na weza la kaza na classe ya kabuna. Juste ka na kina sisa kaka diplôme pa matu muna na des années. Papa ozaka bon. Papa na maman ba nyoko tika ngati so voyage kaka. Amour kaka. Bon, neto so mesana pe bongo ya. Neto mesana pe bongo e pe na na emo solo. Oui, to saka 30 jours. On est au monde avec eux. D'ailleurs, c'est pourtant monsieur sur mon ana limo oh amour ali moi kata. Ya sûr, c'est même koto. Papa tuna kiyo. Atuna kinga boni ekuto. Donc maman aussi c'est c'est normal. Papa azali mutu mo il faut bozara na bo ma beza ko yepa kumobela on teke mavende amona. Parce que santé na yeko mo ngisa ye. On a besoin de première fois sur traitement il faut kulandela ipo. Même tout temps on a pas souci. Surtout souffrir à moi si. Ya moi si. Itu la ne betu moko azate on la yo moko ça. Ils ont la même fois. Bon, donc il a envoyé. Il a un téléphone. Téléphone on dit que l'on a un bon. On se met téléphone à terre bon parce que tout va nous soumis. L'air grand en zone on a le téléphone. Ok, c'est bon. Ouais, mini kabila parce que il a besoin de. Oui, 42. 42. Bon taille. Pantalon 31, 32. Chemise taille moyenne. Le problème est ça, c'est ça moi qui a la taille. Quand nous avons la taille, mon oncle n'a pas la peau toi. Boss Simon Lop, j'ai dit HD Vision. Ok, na yoka kai. Moi ne bala zaka textuellement next. Oh. Au baba, on ko kana lempata. Te même yo bo kana était beaucoup kani et boza même taille. Ok. Bo kani te. Comment ça, si mon téléphone est bon, téléphone on va nous saler la main. C'est mon téléphone. On a un tantôt ibi. Voyage des appels à ce que sont les photos, que sont les labos, bambisi, amai, bambi, bambisi au cas où kabafungwa. Donc tant que des appels à ibi, quand on quitte la pokie, là quand on a un poste qui n'a. Qui m'avait maman mon mais son téléphone. Aux un numéro de numéro. Bon voyage. Ah mais un jour ya pamba, sois sage. Kera kitoko wewe. Bye. Bye. Ça papa mbote. Na pese. Owanga na kiti. Dozoloba. Priska. On dit qu'on a mon tali penza ou à race de vainqueur dans une qu'on a race de vainqueur. PD ou à peine PD moi sinaï. Et puis papa c'est ça. Et puis garçon azo aussi un garçon qui s'en oh papa. Yo mon bal moi c'est au solo na ndeni. Si j'ai mon na moi ça se comprend. Ozo bimana o mo bala camarade na nga chabalia. Abi Europe mo bal na nga ya kala to banane le loto to women to sane ko to 5 ans. En bon donc des ans PD wana asala ngo déjà badakala. Mobali na race de vainqueur abimarana yi azobambo ya bambongo yo bola kawana za mbongo PD mbongo libade. Ja mobali na abimarana ba PD abimarana basi de bana anyonya dunda ka nyonso. Mama otema. Mama tika na yo na ngai moko sina remarka ye. O ka kola PD na nini? O tali pe moninga bo.
na mwasi te otani mwa mobali obikete osalaki mwasi nga na pusa nati nga na bangaki na ngai mama aza na mbongo sola nini osisi bilobilo mna bakomoni nga nalakaki nayebisaki yo nini nde namoni boye na kofunda nga na na problème moko nga na mensonge tosolola te nga meilleur ami ndenge eza nango vérité est-ce que eza problème olobi obilo owanganaki ngana yebi mama akokaka lisusu akoka lisusu te mama nayebi so tiko ekoma mokulu mpona mela ntina ndako ata miliki ata essence ke ekoma mobulu mama tika jour wana natali ye boye mwa telemaki apesinga nsima mene tali ye boye na gangi ngabi kela oyo nini oyebina ezana ezaka ateke hémorroïde abonna yebe ndenge abetanga bapele yebe oyo aye nsima connecteur na ebeba ezalaka bongo atani pas okende ezala bongo omoni machine edine chaque jour edinaka chaque jour edinaka mais tisi koloko elimo akwa bongo na ye loba esusu loba lisusu mutamabe non seulement oza na race de vainqueur non seulement on a problème ya mâchoire mais aussi zo basusu na bapede finalement okoma na défaut combien la vie yo moko oza na ba défaut déjà belé on dit besa pesa lo kwa cadeau oyi susu nyoza ba défaut na sa mokili yo moko mela on to se sou ba défaut na sa mokili ata yo moko to ba Nicolas Kela Nicolas reste vainqueur to ba kisi susu na la mo vewe moni mo sa malamu presque abomba ndako ndako nini obomba ndako si bebe poli boye ebimisi kusu ndako eza kota mai kota pembe na kalamu mai soki mbula ebeti mai endommage ndako nyonso nde ndako ozebisanga na bomba ya mwana osakana ngati ayekela pede vewe vide do pede okoloba n'importe quoi engane nazala bona vi nalinga buzop te omoninga nga onokosisa makamoloba buzoba okotya buzop te omoni awana ozobwakaka na mai soki na nsima bapede wana ozokisa omoni wana priska omoninga nga novandelo nokoya yo kipede nekosila omoningasaka na priska nga tokota buzoba notopede oyo soki omonaki ata kipede mabe yo yebite biso kozala na pede na famille embwa abengaki oshiri azokanga na bilamba yakana fesa chocolat priska tunaka chocolat atunaka fesa chocolat yo yebite ke dozo ngana na ba photo musu dozo tindela ngana telefone ndingi na biso papa ba pesa yo yo nani yo pede ngomona boya na ngai okende yanga epeta komsa bapede wana bosana bango biso eza lokota wana ko bamigare otye nyonso boye oyachi maboko tisosemeli mai mais pilipili ebele oyo batiki toleli pilipili nde oza nana koya yo kandi oza na liboso ya priska mais yo nde tika kipele oyebike mona omona na lox no esanga kele donc naoresole siko pede mobakangi yo na lox na yo azoya anosali mpe bongo te anosali boye kila na oboma onani okamana mosimo ako bapede na zuwa alosoloka Ça va. Papa kun babu itu papa. Kinwan papa. Papa. Azoko kasuti. Kisa mama nazozwa te. Nazokendela ngai azoko kasuti. Kisa malungeza te. Politika ngatazana kufaka boy. Kufanya kisa zate malunga. Mela no fanta kasi. Ngana zokendela ngai. Mama kwa zozonga. Zozonga. Papa.
nakomérite Papa. Nazia papa. Oza musika na nga te DiCaprio. Te na ki musika te. Oza musika na nga te kozanga ngai. Te papa na ki musika te. Oke no kita. Oke no kita. Na uzamba. Na papa. Oke na uzamba. Na kita. Kaya yazoya te yatezwa mbongo te papa. Kama mbongo nini kuzokoka suti. Okoka te. Merci. Merci. Estou me Zina mwana ya mama yoyoka ye naangalia kama kitoko beralo minde temwe amena mama melani nganga On a du café. Dika. Oui. Comment c'est qu'on a ça de bain? Et là, tout va moi il a vu. Oh, pourquoi c'est qu'on a? La seconde attend 12 heures c'est malade. Deni s'il vous plaît. Ah, nous on a eu partout dans le qui ça qui là. Papa est en aïe de jour et maman kambo ezanga raté. On a nati papa. Donc ngambe kaka. Kela. Ngande kana. Ah, ngam la yo tout ça la famille. Sumanga tu. Sababu na kama Mungu yuko kwa Mungu kwa mati. Anileta papa na hospitali. Apisi emotion calma. Atasuba ko kuma batisa unusu kulima na walobeta mukuma mali mkapa na batisa. Ndio tafauti bazangu. Bolo. Bon, ngara sana ngoka mkepeka. Abige kirangani mamali kina bisu. Dipe yana mbali na yo. Kuti kuna mobile ndeko na yo na itamu kuti. Baba na bisu boya banda bakini. Dika. Ko konta alishu bande kote. Mwende tina mwamboka na biso. Balobi mbure tandi, mbure mande. O kompani. Yo mutu na papa na yo mutu na mama na yo. Mutu na baleki na yo. Uweza ya tata mwasi, makulutu, nini boy. So uweze la ye, eza fama mwani pepa. Nyona tuna, pole zami ya Niko Shege. Na bandal, uweza na vene kwa tuanda. Ah, les amis de Niko Shege. Namo yote, zala na bango na mwa wa exaucé, banani ana. Exaucé, ba Britinel, ba Joss. Na Britinel, na Ange. Ah, ok. Bana wana basolo la ka bien. Bon, pourquoi vous avez des amis de Shege? Ah, ok. Non, comment. Bon, on a même sur la bombe, mais il y a souvent quelque chose qui Dika, savana sokula nami pona akindi pa mutu moko. Soki pe osolo na e bien donc. Donc ozanga kutata sans faute. Bon, on vous appelle on a retraité papa et puis vous facilement. Pendant la kuna ndo na sokola no go sokola na kwa sto kende ka to sokola te papa polisi na chaka ila matiki kende na kwa mbuliti ici na vio mtamni donc yeba kala koshona o comprendre viens sur la bien huyu to me mama tunamuna dika mais ko kende kozonga te
Masongolo basi. Salaka tukende ko, sa tukende. Wana kosinga ngoza mtabuzo. Savanga mona obenga Michel Levo, le grand saoudien. Soy kaka bakupa. Mon bela za apprécier boité. Obenga so nzamba ze, nzambe so selenga mbali niveau patience nenge na za nango. Na ebite pardon. Bino ba garçon comme sanga. Na ko nzamba selenga mbali nenge na banda kamba mo école de foot nenge na za joueur. Yo nzamba ma ile ka sanga mwasi soki na za ka mobile. Nenge na surprendre bino na bali. Mwana tata mkolo kwa edingwe aganya avine kana kaleson. Makemba. Lungoli ngabozo sekanyama na katuta buzuba. Kapatia mera. Nada. Kila boni. Nada. Mwana mbala ikitaka na tata na pite. Anda Yo limamba manzenze kuru makali. Boni. Bien. Kele biso ozaki mutu mususu ndo yaka na musika mena omono. Yo za na musiko limwe obimela nkamba mo a omonali. Bonjour. Bonjour, Mupaya. Mupaya. Kila. Ibo ina mutaboye ndeni. Ngana na ba pare be na ko obumisa pe lo kwa. Ya zani mke maboka milaite. Mabo milaite. Na bangi te. Oyi garçon ilongi konka le kwa la goma tina makolo. Yo mwana weso umela ke. Como dona? Como não é DiCaprio? DiCaprio. Desculpa, aí ninkas. Aí kama kamba masolo. Aí masolo? Yeah. Kela umemenga mutu Azuli a checking da zabo. Kasi akota ni. Okay. Kela. Dika. Natiki vino. Yo. Odi? Kela ta okimisa na simba te on tamzobe. Kela garçon aza puissant mais libanda ba mona. Kela na bien. Libanda ba mona nzoto mukido aza lokwa libanda Marie Paul mais na kati pepe kali pona yo kieva. Dika. Pepele likola mai. Muto opesa mbongo ye. Eto solite. Eka siboko solola. Kela. Bo garçon mandefu makasi bo omo elinga chantier. Fona bakisa ba brique. Dika. Ouais. Vitesse na vitesse. Kela ada kode Ya. Mwana mabala. Ya ufando no. Buna sa mwi bo ati pantalon kapo. Ngoza ba kicho pantalon na kati mai de opole po kapo na sa mwi bo atayo moko. N'a ko torche na su lo kwa nda kwa seku ne koti mai de détail. Garçon misala bo pisa ratwa misala. Como no bisu nani? DiCaprio. Ozo boya na simbo kuna pwani. Ozo simbo kuna pwani. Salanga loko yepa mtateshe monjongo voyage fona contrôler bilo nyoza na kati. Oyaka bomono na ba pièce museko. Yo, o munene boyina kati nyama ne mpesini. Yo muli loko bomanga nyama mtakusobe. Aisa ko da ba prière. Nati ndo tonda boyo 80. Aisa ko da ba prière. Yo ndo tonda boyo 80. Ma prière ni nazo comprendre. O garçon il faut que salu munanga ba buto lelo. Ce que ya boyo tomber mbule bête. To kota te papa. Donc là bon, nazo comprendre que na monter ce qui parce que ya benanga imusala na sala musala meto yokanite mbaramoko to kota na kati. Na bien pardon, c'est là. C'est là na na biboye. O moninga a nada na besoin niveau des études à mutu parce que études na o et ya classe te ya 4. Na na études intérieures. Dans ce moment comment la classe ça mais na mpe tout l'échec de la classe bon ce comment tout monde libale ou milate. Ngafuna yeba oneti le na mpetu zwanga malo kwa mto ina manipulenga mado ba parana na baya. Eza lo kwa mona ba yo singele dérogation zo yoka. Toko takaito ba. Ah, on comprendre aussi. Donc le mpetu butu mobimba. Na comprendre. Mais faut au caressa anga nga caresse zo yoka. Na mon dirait on a compris mai. Mai. O sani. Tena sukala mundu. O sko ma. Oh! Okimi. Ta garçon di koso akanti lo kwa na iti mutangu imata sacrifice kwa nganga oboya ozo ni étoile te wana mo libanga mo akayu de koma mwindo étoile zoba di kosu mo de tata no nyama mona bimino kwa muchopi boye konda ozo banda pe mbangu esengo nange ezalaka soki naza na Yesu kozala na yo na bomoi na ngai assurance a vie na ngai kovanda na ndako ya nzambe eleki kovanda wana ndako ya roi
lokola misisi ezalaka assurance nzete yesu kati na ngai assurance avi na ngai olingaka nga mingi koleka ta fami na ngai oyebinga malamu koleka ta mama na nga okomisa monoko na ngai la bouche autorisé oliboso netumba olatisanga motole na nkembo esengo nanga ezalaka soki naza na yo kozala na yo na bomoi na ngai assurance avi na ngai kovanda na ndako ya nzambe eleki kovanda na ndako ya roi lokola fondation ezalaka assurance ya ndako